We'll be right back.
Troisième, Papa Simo Kimbangu Kyangani. Oh yeah!
Oye, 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 papa, simo, kimbangu, kiamani, moli mosantu, olinga, olinga te, kut ve kut, ye kaka, ye kaka, ye kaka. Pour papa, nous mourons. Pour papa, nous mourons. Pour papa, nous mourons, nous mourons, nous mourons. Et yokani, yokani, yokani. Na kombo ya tata mwana, tata mwalimu sana. Tuko tangi na Bible yoko mwana likamwa. Ba compagnon d'œuvre et de combat. Ba compagnon de lutte. Pola benga ki Timote mwana nende nwa. Ba compagnon d'œuvre et de lutte. Compagnon de combat. Bisuto zali ba compagnon de combat ya Simo Kimbangu kianga ni mwalimu sana. Na yebi saka bino baninga. Siki na ke musika tangu ikule kambi. Me toza kwa mwana ye. Lere papa hoyo ya kana limete bati ndaka ye na limete to ye bakate. Lere papa hoyo akeko ye ko na kona na minkondo ye kwe teto sada na ye na lutendele to ye bakate. Me to bando kwa mwana image. Ah! Papa, batini mwana na bango awa. Ah! Ba papa, Batinde mwana na bango ah oyi kamuni nzoka nde faki oyie oyie baninga to simba makamu susu zoka na kemu sika musika kusera kitoko mingi te azana makamu mingi na kacha ndako papa mose pele mingi to ndina otema dikambo yo lobya wana to na tongo awa ndako nzambi oyi kosa kwa mwana na yebisa kabino ko timula fondation oyo ya ndako nzambi Mwandonga chati biso na motu ya nda kwa nzambe. Biso ba musicien na motu ya nda kwa nzambe. Toti mwala fondasyo wa. Ceinture. Makambole kake na nda kwa nzambe. Puno ko efunga mampote ba tuachiri. Esala maboyi ba manzanza ye ya ba bibende ya. Makambole zela kaba ninga nangayi. Woto taka na periode wana. Simitiere ya mbenseke bombonaka. Biso nde simitiere ba toliko soto kunda maka isika wana. Menzambe asala kise kile vefe. Dozana nuko vivi. Simitira mbenzeke wana bomona. Makambu ba bongi saki mpote. Tukoma na nkamba te. Le papa sepese ki dati. Lelo yo na yoke li susu papa sepeli. Kona nini? Fondation ya amphitheatre. Ya muse. Ya muse. Pardon papa. Ya muse. Fondation. Ya sili. Me musale na unesilite. Musale na unesilite. Toko zonga mpote tutiaka dali. Tuchaka badali. Tuchaka badali. Lelo yo baninga vino basoko kende. Tuzako represente faki mondial. Awa bo. Siti. Sinkamba. Nkamba ya ngoyo. Nazako lobana bino. Nkamba ndengo papa chika ki nkamba batinda ka yete nkamba mutatinda ka. Toyoka makamu ya nkamba. Yesika mususu te. Yesika mususu te. Yangwena papa pardon mingi. Bana basali. Bameki kusala. Nelikambuwa na lubaki na tongi ya nguwa na pisingali susu sukindengi nini wana. Ya nguwa nazako lubaki. Merci papa. Ne, senipasa nkoro fini. Tala pasi ya bani. Papa na yebisa kayo awa. Bisuwa mususu tulinga kaloso te. Soko che loso. Mala mna medatina lala. Me, ye papa. Tukula to komina na periodi wana te. Pese biso loso papa. Pese biso loso to bunda na ngona mbese to mandagulia papa to zana makasi ya kusala musala papa. Pasi tala bana na. Rien. Baza la wapi. Baza la wapi. Wopo to. Pamba. Mikande zate. Misale zate. Poko vivre ndo nini. Mule 12 septembre ngoi papa. To kusala ndenge nini. Biso makambwana to mbese ni nani angote. Mbala di boso. Sekipa filijisi bakutu. Tufo kasa biso awa. To yibu. Donko papa. Bana bagye, to kreye un noyau d'entente pour que nous amènes biso sepel. To kreye un noyau d'entente pour nous amènes biso sepel. Ce que yo sepeli, biso tout ma pambo. Nous amènes biso, pardon mingi papa, ko kangele biso mutema te. Pese biso ta loso, papa to bana kubunda na yango. Ko to lala nzala te. Kanisa papa. Mabe papa, yo mugo yebi. Me. Na yebi ma chapitre wana kufungula te, parce que na yebi. Papa mfunga longa, loba na nga makamu. Donku yangu wana papa, bana bazako kende, msala basali yundengo tulubi awa,
sekele na yango to sepeli pe biso ba mekanisa ba mususu mikande zate na poto mwe kutambule zate ba wa mwe ba luka misala zate mwe ba mindele le ba yakawa tani ndenge chotsa kuyengisa bango lukola banzambe kanisa bana papa pache za kuno wajibi yango kanisa bana et to créer un noyau d'entente à partir d'ici pour pas ni map ni age ni os ma peu wezo ku planer na europe ni bien ba ici là to ni toto nga sima na yo papa c'est ça sima kanisa bandinga kicha sa baza ko kende ndenge to lodi bazo na malam papa kanisa ni ça na ko banza papa na yesa kinyo kina kicha sa ben sirme zati mi ko yo yo za ko zwa ndenge so nyo papa mwana na biso yamen Tata Maboko! Tata Maboko, Santa Sala! La limite sous le bambin, papa, to sengi yo, Robo Misabana, na yo, Foti Bako. La CDC n'a comme tata man, mon dieu, Santa Naningi Simoki, Santa Naningi Simoki, Saka na nini si mokili na papasi Pwete totika po salamo salamo yo Kasi bisoto la bakindai Yako salamo salamo yo kinosuka Saka na nini si mokili na papasi Pwete totika po salamo salamo yo Kasi bisoto la pakinai Yako salamo salamo yo kino suka Mosalamo yo bisoto ndini solo Oye kuzete donge zali Atapasi Ata satana konguru masolo Oye kuzete dokoloma Oye, Saint-Yves, y'a papa, toujours à la voix, écoute. Et où nous sommes? Y'a toi. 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 Y'a Naza ese ngopamba te ba musutu zali ko comprendre be ba musutu bazo comprendre te etumba ezali makasi kasi ba ngomo ko bazo mona ke moyete to to komi musika 6 milliards bazo ko bundisa combien 1 milliard Bakolonga. Té. Bakoka té. Bakolonga té. Zambé balonga kalite. Donc, doté le bela esiko wana. Kotonga yelu selemi ezana makamo mingi. Pamba té. Avant to koma 2021. Ah. Ikambo foye sala makaka. Na makambo ye tikali. Solito sisi mize sala mususu ezali ya moto zokele mbambo toyoke ya baba isoba tozana mwaya mike mike bolobi mbongo ezali te misale ezali te kasi na muke muke wana tola kisa misala na Yerusalemu tangu bakoya kaba koloba esili makambo nyonso bango bazui yango Donc, c'est un jour. Alors, Bango Bakoya n'arrêta. Et comme on a le col à Kéa, tout ça, tout ce la Bango Kagandela, c'est ballon qui est là-bas. C'est la moquille de Ngéza Kotango. C'est plus que tel Miliwana. Dengue dans le bac à Kéa, tout le monde a un mouvement qui a pété. Et
Papa, ngai na komba tata mwana mulie musanga. So na lie loso, na mwana ke loko te. Donc, so na lie sikoyo, so to komi 10 heures, fona lie lisusu. To komi midi, fona baksi. To komi 14 heures, fona baksi. Mais so na lie ntinga. Oh, toute la journée. Mwa mounsambo eza pemene, wana mwa mfumbwa, na ntinga, na niemi, na niemi. Très bien, journée leki bien. Musala na musala ti pokwa. Kwa nilo yaka mounene te. Papa, yo ya mke mke mke. Y por mi manigo ya mke mke. Solo yo veo un nene, un sale y un cufi. Muena tambula, pena bien, va montaña matezati. Muni mutalia galoso, tala muna. Nzambe la nga, nga iloso la mona como un deser. Loso pende pa nga, so na le, fufu na le, de na meki ko lia loso po na deser. Me loso pende papa, y kota gante. Izaga deser, papa. Besoin à combien de camions véhicules pour le
Thank you.
I'm gonna go get some more.